Bonjour, bonsoir, Balandi. Nous sommes des shows Denar TV. Merci d'avoir au Balandi des shows Denar TV. Si vous êtes en Liboso, n'hésitez pas à s'abonner sur notre chaîne des shows Denar TV. C'est la réalité. Tout ce soir ensemble, quand on est tous sur la Nabino, maman a dit que vous avez des shows Denar TV. Maman a dit des shows, vous avez des problèmes dans la Nguana. Personne n'a pas de comibali conseil. Personne n'a pas de papa conseil. Tout ça, voilà. Maman a dit que vous avez des shows. Tolingana ina mobile nanga na 2015. Maman na biso azana Londres. Trobeta li solo sans citer bakombo ya bato, sans citer l'identité. Maman lobi lobela kaka mais kotanga komboti. Voilà. Maman azana Londres. Maman lobi boye de show tolingana ina mobile na 2005. Mobile tolingana ki na ye azana bana 5. Tant famille nanga bayoka ki azana bana 5, famille balinga ki basa net ko boya. Babi non aza déjà na bana ebele. Bana 5, tant bo luka bobo tabana ba kokome belé, ça ne va pas. Maman lobi de show, nga moko personnellement problème à bana naye, nazali na ngo problème te, po ayebi sa inga depuis début ya bolingo. Ke nazana bana 5 na tika na Congo. Maman lobi problème à bana zaye na ngo problème te, mais famille na yende ya maman na biso kolo lisolo, babanda ko luka ba réclamer po mobali azana bana. Maman lobi de show, tant to lingana na mobali, chose grave. Un mois ya pamba, maman a komi na zemi. Un mois, yoka. Obi bolingo ba pekisaka. Yaonde za la rapenza patex. Bolingo ka se bazo pekisa, yaonde pelaka ti na ti. Maman a biso abi de show. Un mois kaka. Nan kuto si suko za conclusion te mamba bana na yena kisha, san denge fami ba ande ko lukaneti, babo ya zana bane bele. Un mois ya pamba, zemi. Maman abi de show na zaki su na chouate, di fait ke ngana lingai mobali. Problème à bana na ina zaina on problème te bana baza bana mais famille de babande koloba na bana belé. Bref, maman lobi na 2005 wana baye koyoka na bavande sika moko po maman akomaki déjà na zemi et kokoma na 2008 na obetelo. Bref, maman sololi mou lai makas menga na obetelo essentiel. Maman lobi kokoma na 2008 mwana mobali asalide mobali asalaka lukimbongo abali maman na biso kololi solo. Babalani baza ensemble. Problème ezani na kati. Mobali atika bana 5 na Kinshasa na mwasi. Mama na biso ayebara eloko moko te landa li solo oyo ka kote problème ezani. Toye kokoma na 2019. Ba problème ebandi na libala. 2005, 2019, je crois 14 ans après. Si je me trompe pas, 14 ans. Ba problème ebandi mama na biso abi de show. To vanda mkomsu sunanda kuto vanyina mobile, telefon na ye leli. Ngam na zwe la kiye telefon. Natali telefon e sone e bimisi kombo a mwasi na ye mama bana 5. Na Kinshasa. Mama abiso abi, oh. Natali kombo wana na yebi kombo a mwasi na ye po na yebi anwa partir ya ba dokuman na ye angunda. Natanga ba dokuman na ye angunda a deklara mwasi na ye na bana na ye 5. Ala kisanga na yebi ba kombo na bango. Na kombo a mwasi na ye. Telefon e leli. 19 ans après, elle est na kombo ya mwasi na ye. Mama yambi. Ba sololi na mobile apesi en fait. Ayambi en fait, mama yambi telephone wa ba sololi na mwana mwasi akati telephone. Mama apesi mobile na ye telephone, kombo o ebengi eza kombo ya mwasi na ye. Mama tuni mobile ne boue. Ti lelo depuis to bala ni bozara kaka na relation na mwasi na yo. Parce que yo lobi ke bokabwana etikala kaka bana. Ya lobai ke ba solara na yete. Po mama lobi de show depuis to vanda na ye. Na tikala kumuna yeko tao sola na mwasinete. Abeta akali solo ya bana. Me telefone leli na kumbwa mwasine mba aliboso na mwone bimi. Depi ba lingani 2005. Tiba komi na 2019 mba aliboso amuna kumbwa wane bimi. Yango mama zwa ki mwa kiriosite ya kunuka komprende pourquoi cette fois-ci kumbwa mwasine komo bima. Atuni mobali. Esala ki mwa makelele mobali abi zelana ye bisayo verite. Kesho ezaboye. Maman lobi de show numéro 1 tant on ba bengaki et bimi numéro ezaya awa na Europe na France tant wa yeko tuna mobile
mobale ayeko avoué mobale ayebsi mwasi na ye vérité ke mwasi wana tant on a balaki on a ba 2005 sangwekenda ki na Kinshasa apika ki crise alinga ka kufa ba benganga balobi lokwa na zelisa ki ba mbule belé ya kozelanga nga na poto na bali balobaki na récompenser ye na futa ye yango na mona ki pona ko futa ye na bengisa ki na poto na bana nyoso 5 bazana France tout ça a après 14 ans de mariage nzokati abengisi mwasi avant asala mariage na mama na bisokolo lisolo 2005 balingana ki 2008 basala ki mariage abengisa ki mama bana na ye na 2007 omoni kote mambweza na 2007 avant mariage na bango na 2008 abengisa ye deja mwasi na ye na bana bazana France pa bandeko na ye ya basi Ayebisi mwasi ne karima na bengisa bango depuis 2007 avant tout ça la na yo mariage nde bayaka bazara na France na ba famille na nga yaya oui ba tumsu ba na mitema yoka mutema mutu nzambe ka anda ye ba kokoli na mutu siko me azo kana boma oye bate mama biso abi de show na yoka penda mai na makile sili c'est-à-dire avant tout bala na na mobile ya sala ba démarche ya mwasi na ye na Kinshasa na bana basi ba ya bazaka na France mais maman a biso kolo lisolo a ebité le cœur de l'homme hein mutaye ba mutema mutu ezala ka nzambe yaya mutema mutu sanduku maman a bi de show na yoko ndire makila na mai sili c'est-à-dire yoti to vanda rano na nda kwa ozara na mwasi na yo na France na bana basi ba ya sans que oyebisanga na ndako bref kaka partir ya wana papa na biso en fait mobali na ezali na mko mususu ake na hôpital Kozonga zongi ayebisi mwasi na yeba kanginga na diabète. Diabète bakutinga na nguna za na diabète depuis 8 ans na yeba raté. Mezo senga traitement. Mama na biso abi mobali na ye a évoqué raison ya koloba ifwa ke nolanda traitement na France. Yaya. Na yebite soki ba traitement ke sani hein. Na yebite tantôt bandeko ya Londres nde bakoyeba makambole. Papa na biso abite ifuna ke landa traitement ya diabète na France. Na France nde traitement eza bien. Bref. Maman a besoin de show. Nazaï ne loko au sala te mobile yase a lobi loko esprit na etinda ki bongo. Bande kone pe na France ba lobi te yaka. Ba sale liye deja ba démarche tout ba luke liye docteur. Bon, loko a bande kone ba zara na France. Maman a besoin de show. Nazaï ne loko au sala te ba sale deja ba arrangement na famille na ye. Bref, mobile ya koumen ko ke landa traitement ya diabète na France. Or, landa oyo ka nini zana kat. Papa kenda ko landa nani ba traitement ya diabète. Ba désordre bandi na famille nzoka na sia kolanda traitement diabète boningo se ezongi na mwasi akala kanda kinda ba traitement diabète bolingo pe ezongi or mama na biso lobi mwasi na wana bengsa depuis 2007 mwasi aboti même bana misatu mususu awa na France soki pe ya yete mama yebite me mwasi abota bana misatu a part ba oya uti na bon Kinshasa aboti bana misatu na France Yuebiga na France pe ato oboti no bane bele. Leta oboko la to banga rate mamba bana. To banga rate ya ata 15 na obota bango. Leta olesa bango te. Loba na kosi. Donc voilà, to za wana te. Moi juste rire sa la biso bien yuebiga. Maman lobi de show, mobali ya koma oke nouza traitement ya diabète na France. Eko koma na mouma moko papa bandi ba desar na katia libala. Maman lobi de show, to rovanda na mobali nandaku na chambre. Mobali soka simbi telefone, ondirenga na za wana te. Don ondira zo mwona mwa site. Eye ko pesa na ko swana, ekomi oya zo la na salon, oya zo la na chambre. Ata soki ba bibala la mbetu mwoko ba pesa ni mkongo. Esprit ya ki mwa sina mobali elongwe. Bref, bakoma ye ko swana, bande kwa mobali ba ibi sinde kona bango na Londres. Soki mwa siwana bozo swana netro, katisa yaka na France. Bref, mobali ya ki ko kima libala. Akimi ake na France. Na France ake kota libala pa mwasi na ye ya kala. Mama bana oya utaki Kinshasa. Akoti libala na France. Papa akimi. Mama na biso abi de show. Mobali nanga akima ki 8 mois. 8 mois akima akenda. Abenga kana yete. Asabota. Mama bi de show na tikala susi na bana. Mobali akimi. 8 mois. Akimi atiki mama na biso na bana. Misato. Mwana bangwa liboso. Aninga koma na 15 ans siko. 14 ans zo kende ver 15 ans. Bilo mwa bongo. Mama tigala na bana. Kaka pre ba confinement ao. Mobali ayo kobenga. Mobali ya bengi ote. Nazo ya ba benga na ekola bana. Bazo tungisanga. Bana bazo sala ba devoir bien te. Bref. Mama na biso abide show.
ngana za ine problem te soka abe azo ya po na bana na osani mama abi problem ezate biso toza ka na bana ndengo tika biso oh non futela nga tike pona ya na londe mama abi de show azata na suscité na tikala na bana me azo singa ngana futela tike me na tala kikaka ah basi boza mitema malamu eh. Ba mama il faut to linga abino mingi yango moni tangu ba kwezi na koma direche tangu ba chuba ki Jésus li konga na croix tangu ba kitisi Jésus Marie ayaki azo consoler Jésus malgré azalaki déjà akati monter ma main azalaki toujours pene ya mwana na ye tina ndenge bakunda ki Jésus yoka ba mama il faut to linga rabino mingi photo to sa rabino atato sa la rabino mabe mais en tout cas te bozé importante bozé très très intéressante na ba vie na biso bana mibali kaka bino bobo ta rabiso kaka bino boba la rabiso mais biso to zong c'est la rabino kaka mabe mais bolimbisa bolinga rabiso kaka des choses de Nar TV asengili ba papa nyoso bolimbisi bolinga rabiso kaka eza na mambo mokili na tire salama ndengo wana ba mama bolinga rabiso trop biso nde to zala mabe côté mobe mais bino peso e botombo kinde to zana no wana te mu kosije wana ko yana obetela bino lisolo kote wana mama lobi mobali asengia sombela e billet ya bis mama na biso abia sombeli e billet ya bis na valeur ya 120 livres bande kwa Londres ba ebi valeur ya 120 livres asombeli mobali na e billet ya bis bref mobali aye azongi na Londres kokoma mobali akomaki mobali alobi ya non nga ndenge na yawa na kozonga lisusu te c'est-à-dire mobali abandi ko yebisa mwasi ne vérité na kozonga lisusu te kote na kende ki réellement na kota ki libala mais na moni ke za ba erreur na za déjà na bana ebele kuna plus misat otoboti na ko comprendre ke nga monde na ocha vu na nga na désordre par contre ezaki ki vraiment volonté na ngate bande ko na nga ya France nde ba bande pe na ko préférer na tikayo na kende kozonga na mwasi na nga kala. Non, lingana tout ne l'oromo a yoka. Na fungoli parenthèse rapidement pour se comprendre. Question ezalaka nini na bande kwa basi ba lingara basi ya bande kwa mibali na bangote. Bande ko ya basi yo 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 yo. Ba lingara basi ya bande kwa mibali te. Po na ninyo yo yo. Bowela kanini na basi ya bande kuna binu wa mibali. Na lingi ba mama binu moko su bopesa kaka conseil kotoa na bopesa biso réponse. Bino moko lisusu bolingara baninga na bino basi te. Ça le problème. Papa lobi bande ko nangande baza ko intoxiquer ngana kimayo na kende kuzunga na mwasi na nga ya kala. Me na uti kuna ça ne va pas. Na vandi conscience sali na monike o wana za isu mwasi na nga te poto boya na ka deja. Mwasi na nga eza yo na zongi to boko la bana na biso limbisanga na zaka ka mobali na mama na biso abi de show. Nga na za na problème te mais chose grave. Toza awa. Luka ou pe sabi so réflexion, pe sabi so conseil na kote na ingina loba. Chose grave, mama lobi boui. Moba lukota akima akenda na biloko, tango akimi azongi, azongi maboko pamba. A lobi valise na ye biloko, en fait, biloko na ye etikali na France. Bilamba ba montre na ye biloko a cher, webika via mutundenge zalaka, etikali na France. A ye bisi mwasi na ye boui. Il fo na zonga, po na kende kozwa, biloko nanga, po na zonga na Londres, libela. Mama na biso aza na inquiétude ao na kati ya lisolo inquiétude ya ngolo. Est-ce que eza juste piège asali mama na biso? Ayeka ka polo bitanga okosa kezwa valise ya kimia ke libela to eoki kozala nini? Nga selonga na pesa ki mama conseil pona nini ta tiki valise wana tikango kaka. Eza na ngobilo a mukila tikango si réellement azongi na libala atikango bo continuer vie a kosomba bilamba msusu. Nde kote tuza nango, wana selonga ndi na ipisa kieme, yo, okiko kansani inakati. Mobali alobi na kimi ya kokima po kuna na longwe, na lakaki bango kaka na bimime baibi teke na zongi Londres. Mendengi na za awa, na kuzonga lisusu Fransi, te, na kimi me, pilamba na nge tikali. Konsei ni okiko pesa mama na biso na nyoso o na lobi. Mama zana bezwen ayeba, eske mobali azo sala double G, to reyelman mobali azonge liye. Équation est en akati. Voilà pourquoi maman a biso lobi de show. Tcha si j'ai nanga na chaîne. Beta li solo, bande konanga ba pesa conseil. Beta li solo na yo ka nini batu wa kiko pesa nga comme idée. Et lo nyo kiko yipsa maman a biso a sal. A ki mobali abi a kimi ya kokima. Mais, azo senga mwasi, azo nga li susu na France. Po a kendo kozwa bilamba na yalbi ye moko yifa kendo kozwa bilamba. Po biloko na ya valer ezan akati. Esali ma wapasi na soni. Maman a biso azo regrete.
pona nini mibali boy chose grave comment boko ba nana mwasi 2005 jusqu'à 14 ans obengisa déjà mwasi azana poto ndozo ya koyisa mwasi na 14 ans après na ibite 2000 combien 2007 abengisa ki mwasi na ye auti koyisa mama na biso na 2019 awa na basuka avant ba confinement 2007 tina 2020 et sali combien 2007 2020 et sali 13 ans Balingani ça fait 19 ans mais et ça les plus ou moins 13 ans depuis moi sine autara Congo ya atikala ko yebsa moi cité moi ça e ko kanga eta mon téléphone il est là qui atali numéro ezay ya France atuna yo moi sino bozaka na relation et puis numéro il est li ya France nde mobali ay ko yebsa moi cité non na bengisa déjà moi sina ngana bana bazara na France 13 ans après à toi na 2020 13 ans nde ko yebsa moi cité vérité yaya le cœur de l'homme mutwazaka ka muto akoma nzambete donc mutwaza muto voilà otenga to lobana kata ngwana mama na biso azana besoin conseil elo niyo ki koyebisa yi par rapport ya nyonso mobali ya sali na esika bakomi bazana bana misato mwana bangwa liboso okendo kokisa azana 14 ans vers 15 ans conseil niyo opesa na kati pesa mama na biso conseil et là, on est maman qui ko sala. Merci beaucoup. Benga de show de Denard TV na basije ya bien. Numéro na ngwa nezo défilé gravé na WhatsApp pour kozwanga pesa biso basije ya bien to lobelango. O ekome lui ekome la ba misusté. Kara nento lobaki, ces derniers temps moi ba surprise ko sala. Yoka. Semaine prochaine to bandi ba émission en direct. O bengi na téléphone to yambio to ki ba réflexion na yo, tcha cloche de notification. Ce to bandi ba émission direct to tcha ligne ouverte. Ça veut dire téléphone et vous allez ouverte au bengi au pessi ba réflexion toyokio ba conseil no etikali na émission et vous allez bien c'est à dire chaque cloche de notification pour au rater ba émission te semaine prochaine na banzi soit dimanche soir na vous allez flash mon quoi en direct pour na signifier bino voilà toleki na moi libanga na banda kwe sala bino bien ma philo nzala kanda na Israël na Tel Aviv tozo lia te ma filo depuis ba confinement na ebite soki confinement coronavirus et bébé si makam mena ebi ki nzamba ko sala tokolia kaka merci beaucoup ma filo nzala kanda na Tel Aviv à Israël na leki na ko saluer Esta Sophie merci Esta Sophie na zo mona yo toza ensemble na bino yaya kobo sana raté na suka émission le plus important partager émission de show de Nar TV pesa bande comme sous pe bazala alerté baye la biso ba masolo pour masolo et continuer kozala ebele na leki na ko pesa mbote na Emerance Seka Emerance Seka na pesi mbote ebele Emerance na zo mona bino nyonso na leki na ko saluer Ladine Tefo yokutu na mono ya trop mikolo talaka ka yezo sala bien Melanie Aolibayi na pesi ba mbote ebele Blandine Madembe, merci Blandine Madembe, nazomo na peyo. Elize Mboko Kioso na Irlande. Elize Mboko Kiosi na Irlande. Merci nazomo na yo quand même à Nathalie Grasse. Merci na yo pe à Nathalie Grasse. Mama Bijou na pesi mbote, na pesi mbote na Flamme, Flambo. Pesa moi si na yo mbote yebisa e de show de Nar TV a pesi ba mbote belé o eza famille to komona na kaka. Merci beaucoup Boza et Belé. Toko pesa ndambu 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 tito aussi di sa sala branché. Yo pour ozali banga na yo e kosa la ou bien andako. Partagez votre émission. Aimez commenter kosa la bien. Et zala ki yabino humble serviteur. L'homme de bonne foi, zala branché ba émission ezakoya. Ciao.